Mbote mingi bandeko balanzi émission na biso tozokende wapi. Eza bongo mama Nicole Moisanza wasalelaka bino émission tozokende wapi. Émission tozokende wapi eza mpona changement de mentalité, eza vraiment ko permettre biso to avancer to progresser na kati ya mentalité moko ya malamu. Na kopesa pe merci mingi na bandeko nyonso tu oyo bozalaka wana. Bandeko boza ko s'abonner na compte na ngai ya YouTube tozokende wapi TV. Nzambe apambola bino na kati ya émission oyo mama Nicole alobelaka makambo ebele o etali communauté. Mama Nicole alobelaka pe o etali ba conseil pona poso. Donc ba conseil pona poso ezali nyonso tu commandeni mutu akoko silisa bouton, comment ndeni mutu akoko silisa tâche, comment ndeni mutu akoko zwa vraiment teinture na ye ya malamu eza kaka teint clair te, eza ata chocolat pe ya bien, comment ndeni mutu akoko batela yango nalobaka pe ba bienfait ya maki, comment ndeni ni maki aza ko traiter so toke kota santé tozo kutana na ba makambo ebele. Donc bato bayebi ba ngai bazo ko vivre pe ba expérience na bango par rapport ya ba conseil oyo naza kopesa. Bonsoir maman Françoise Bwanga. Alors vraiment merci ebele na ba commentaire bandeko ebele na tala kango pona bandeko na biso pe oyo boza na besoin ya ba crème terminator nazo komona ba message na bino. Terminator eza crème oyo ezo aider mutu de na lobaka de nationalité te oza teint clair ezala pe na liboko ezala clair, mutu supoza pe mwindu ezala pe na teinture moko ezala chocolat bien. Donc mutu supoza na ba bouton tache awe pa mama Nicole solution ezali comment okozwa poso na yo bien même na bana na biso moko ba mikolo hémorroïde awa ekosila, problème ya mikusa na kati na biso basi ekosila awa na babiloko nazolobela ba bienfait ya maki, problème akobota awa okozwa. Donc nyonso tu toza na pona kosungana. Mais lelo vraiment eloko meminga eza donc kaka nde tolobaka des fois na kati ya communauté eza pe na bandeko ebele basungamaka na façon oyo ya koteya. Donc eza na bandeko na biso pe misusu komona actualité moko ezali ndeko misusu pe mama Nicole bonsoir mama Francine Lukasi mama vraiment toza pe na besoin koyoka point de vue na yo. Alors lelo vraiment toza kolobela vidéo ya ndeko na biso ya mobile oyo akufaki artiste comédien Pululu. Donc vraiment bandeko ebele bomonaki ndenge nini bato apoto na bandeko na biso artiste comédien eyindaki vraiment makasi dans le sens que certains comportements ya bandeko misusu parce que nga na mélange akate toza na bato misusu o bayebi savoir vivre na bato misusu pe bayebi te comment ndenge nyako se comporter. Alors na bandeko ebele to vivre na moi à partir ya début janvier ba réaction ebele ya bandeko na biso artiste comédien misusu vis-à-vis na bandeko na bango o baza na poto kaka ezalaki affaire ya liwa ya Pululu. Alors comme eza affaire moko biso bata poto mingi bazalaki touché nango et puis nga moko personnellement nazali koloba nazalaki vraiment tout le temps ya koya kobakisa implice vraiment na problème ya ndeko oyo par rapport ndenge bandeko na ye misusu bakendaki ko fêter Noël parce que nyonso tout te bato babinaki nyonso tout te bato bazalaki na joie. Alors vraiment tomoni ba vidéo te mais vidéo ya mwasi oyo akufelaki na maboko mama Coco ndenge azali vraiment ko leka après enterrement pona koya koloba vraiment na yebite na bato mususu soki batali vidéo wana te. Mais bonsoir maman Isabelle eza vraiment triste na sira ndeko mwasi soki na se permettre vraiment pona leka pona koya ko apporter un plus parce que eza des fois na babiloko mususu bato basalaka yango conseil esungaka so baopesa mutu conseil mutu loba aboyi koyoka o msusu aza nyama msusu conséquence ya koboya koyoka pe conseil ezalaka pe toza biso nyonso toza parfaite te mais eza babiloko ebele faut conscience na biso pe esalaka kibomoto ya mutu ezalaka. Alors soki kibomoto ya bato misusu ezolongwa même na miso ya bato oyo aza na kibomoto ndenge nzambe alobi oyo aza makasi a soutenir faible.
Alors eza na bandeko ebele na asi mwasi ya pululu mama na biso koko mpona koyebisa yo vraiment nayebi te soki otangaka bacommentaire la majorité ya bacommentaire ebele na nini na video oyo osalaki bato mingi baza kofingo kaka bato mingi baza desi bato mingi ndenge eza wana bazokamwa meme comment okoki koarrive na comportement ya boye mosusu okoloba eloko nini nasali nga nakufeli mobali na nga ndenge nini bato baya kobanda kofinga nga mama mosusu eza a cause na yo moko mais tokoya sikoyo kolobela yango peut-être ozangaki mpe bamanière ebele comment ndenge ya korépondre mpe na video wana comment mpe ndenge nini ya koya très tôt ya koleka na média mpona kosala bémission. En tout cas ndeko mobali na yo bakunzi ye ça fait toloba depuis dimanche lelo tozali mercredi donc 3 jours nanu une semaine esalami te tolandaki ngai nazoba personnellement nalandaki video ya basi oyo pululu abotaki na bango batantine wana ndeko na biso koko bandeko basi wana bato maboma te bandeko basi wana parmi kolanda bavideo wana bamisusu ozoyoka bazali bafemme mariée déjà baza na baengagement na bango soki base permetaki baya kotika akompagner bana na bango parce que même mibali baza na bango na ndako baza mitema malamu parce que bayebi ke oyo eza makila ya bato papa ya bana wana azokende na ye donc to bakeno azokota sa mabele donc bana efi bamona ye ya suka déjà natalaki video bandeko basi wana baza kosexprimer donc bamisusu kutu bazalaki wana te mpona misusu ke non baboya koreconnaître yo te non bino nyonso tu so tolobi vraiment na ndenge yaki légitime une femme légitime aza nani oyo même l'état eyebi oyo même ndenge eza boye même na miso ya nzambe eyebi oyo même famille emeleli masanga ata même ata ya symbole ata même ata kokanga ata porte pamba ya ndako oyo famille eyebi mais bon so akana nanga mama lolo longoni mais bino nyonso tu so tolobi ndeko na biso koko bino nyonso tu soki tolobi totala bino nyonso tu nalandaki kaka tantine moko ndeko na biso ya média azali kopresente ye alobi ke ye nde basalelaki ye kanga lopango mais yo sikoyo toyebi te tozoyoka kaka ke non basalela yo kanga lopango te donc babala yo te malgré mobali akufi na maboko na yo mais bino nyonso tokoloba ke même l'état même état civil apamba boza balégitime te donc boza mpe bandeko boza basi oyo ndeko mobali aboti na bino mais ndeko na biso ya mwasi mpona bana bachangeaka bango papa te bachangeaka bango mama te mandeko na nga il faut kozala vraiment na motema ya malamu à propos ya video na yo ezolakisa te ke ya émotion ezolakisa te ke no ya mutu oyo ke no aza vraiment na souci moko boye non oza na souci te ya koya koloba ke no atenga vraiment komona liwa mobali na nga bana wana nazomona bango nde bazo korepresente mobali na nga neti pululu namonaki mwana na ye ya mobali moso papa ladi mwana na ye ya mobali akolisi ye donc ozomona deja yo oza na bana kutu baza mike mais ozomona ke ndeko mobali deja azalaki deja mpe na vie et puis aza mwana mobali azali mpe mwana mobali ndeko mama koko okanisa te ke non yo kokoyeba basekret ya pululu ndenge azalaki de son vivant oyeba yango nyonso parce que ozolala na ye non parce que bandeko mibali mosusu oyo nano azotambola soki nano aza na bavie ya de gauche à droite akokoyebiso mpe nyonso tu mpe te akokoyebiso te mais surtout basekret bana mosusu ebimaka na bacamarade intime misusu mpe omona mpe kaka mosusu proche moto ayebi mais yo mosusu ndenge oza wana okosutuka koyeba mpe te ozoloba comme si oza sire ese basi wana nde bayaki wana koya koakompagne bana na bango baza bato ya maboma te boza na ye bango mpe bakimbanda te oyo ndeko na biso awutaki angola soki aza koloba oyebi te soki mobali na yo
papa ya bana na yo mibale wana so pas aki de son vivant abandaki kosolola na ye ndeko kokata likambo te ozomona parce que oizalaki kozala na ye na ndako bien sûr mais mosusu même kolekaleka na ye ndeko mwasi oyebi te faut vraiment bandeko na yo ya basi malgré baleki base déranger mwa moke na comportement parce que na biso banoir nayebi na ngai te ndenge bazali kobenga o te bana pululu bamama na bo bamatisa bango mpona nini bamama bana wana bandeko mosusu bozali koboya bamatisa bana wana na podium eza bana ya ndeko mowe ya kufi eza bana na ye bana nyonso tu bazalaka na égalité ezala mwana oyo bano meme mama koko azalaki na bango na papa na bango na ndako na ba oyo bazalaki te bango nyonso tu baza na makila moko bango nyonso tu bawuti pa papa moko ndeko na biso ya mwasi okoki koya kolekaka na baécran te ya bien sûr ozoloba bien ke mobali ayebisaki yo bana misusu eza mabe te mais kozala trop sire te na mobali oyo misusu aboti na bana misusu obi te bana misusu wana bakoseli ye mais ekozala mpe na intérêt nini ndeko na biso mobali azalaki mpe président de la république te azalaki mpe nani te ministre moko mpe te azalaki mpe te o député te mais basi wana na condition oyo papa ya bana wana azalaki nango basi wana bandimi keno babi papa ya bana na biso même na bozwi ya mokie même bana na ye tokolakisa bango omoni biso basi soki kuta ezalaki ata keno ole o banda ko chrétien bandeko na basi soki ezalaki ministre moko to ezalaki président ke bazowelela wana boloba te bayeli mbongo to bayeli mso intérêt bazoluka kaka bana wana ye azwa bango parce que bana bakozwa mwa bahéritage ebele mais bango bayeli parce que na ndenge ya compassion au moins bazoreconnaître que non bana na wana bazali na papa na bango eza kutu te ndeko koko to développer nano bien to essayer un peu ko aider na analyse aussi omoni soki mwasi oyo aza kolanda mobali lowa peut-être mobali yango to ata kufi azaki msusu ote président moko to ndeko moko atiki to ba héritage moko munene yango basi wana bango nyonso tu baye mais soki bandeko wana baye batalaki situation ya papa bana wana te batali yango te keno te azalaki na eloko te to azalaki kodébrouiller vie batali yango te baye parce que au moins balingi ke bana na bango bayeba ke bazalaki na papa quel que soit azala na rien notre sœur Coco bazalaki na papa bamama wana ti baye bamisusu batiki mibali na bango misusu mibali na bango mpe mibali na bango baza vivant bakufi te misusu mpe bakoki kobambela bango mpe bana wana bamisusu mpe bana misusu mpe baza mike mais soki bazokangama bazoya seki balingi kendo bana wana bayeba source na ya bagrand-mère na bango na ya batante na bango na ya baoncle na bango c'est un peu ça ndeko na biso ya mwasi mais c'était pas le moment yo okoki koleka na bavideo te koleka wana ozokoloba aye na ofula bango nga na ofula bamisusu te non ma sœur donc même attitude na yo eza même pas kolakisa que non comme mutu auti okunda mutu na écart à 3 jours parce que lelo toza mercredi bakundi pululu dimanche donc ozalaki même pas na besoin ya koya kosala misusu droit de réponse parce que bien sûr bambongo wana oyo bazopesa oyo bapesaki bino bambongo wana omoni problème eza na biso banoir baproblème eza na bacongolais ata moto akabeli yo mbongo azalaki na idée misusu yo bapesi yo mais ntango mama Olive Lemba apesi yo mbongo wana apekisaki yo te ke no okabela bana misusu apekisaki yo te soki mpe bapesaki famille mpona boku akunda pululu le reste mama wana mpe na asila apekisaki bino te ke no bana misusu ya pululu bokabela bango te non parce que mbongo wana eza au nom de liwa ya pululu yango ebimi alors soki etikali ezala ata $500 ezala ata 1000 bana nyonso tu wana baza na droit ya kozwa 1 euro to 2 euro mawana nazoloba na yo ndeko na biso ya mwasi koko parce que yo ozotia bana na yo trop le devant mibale non eza juste te et puis nazoso vérité sincèrement oza kohonore mpe pululu te na sa mabele oza kohonore te parce que yeba yango même place aza ntango azomona ke
donc ozo valoriser toujours ozo le bake non ate bana na ngai nga bana shikwa tiki nga na bana mibale bino nyonso tu soto lobito bando tu na bino état civil na bino est-ce que balaki bino ba misusu wana basi babala na bango même yo moko est-ce que légalement parce que tant ozo ba légitime parce que là tozo ko respecter yo tozo yeba ke non parce que ozalaki na mowei avant mowei akufa donc moi si o batu bayebi yango wana mais ndeko tika ko ya ko provoquer ba ndeko na yo na niveau internet c'est pas le moment parce que bango pene baza wana bako ko loba no peke non est-ce que babala yo est-ce que l'état yebi yo est-ce que église yebi yo donc moi les eza ba biloko mususu pe eza ke non oza mama soki ndeko mobala kufaki na maboko na yo oza na ba part ba responsabilité ebele vraiment ndeko na biso moi si tango ozoleka na internet boye ebele pe ya ba veuve ebele bazali na bango bakufi mibali na bango baleki te soki yo oleki mpo balobi ke yo ozwi mbongo ke nango mais ndeko na nga il faut vraiment koyeba pe kosexprimer bien mbongo wana ata kutango bakundi pululu bonsoir la patron na ma patience mosakuba bakundi pululu ezala même bandeko na biso ba famille ya pululu ezala ata 10 francs ezala ata 1 euro ata $10 etikali bana wana nyonso tu wana bokoki pe ko penser pona bango eza mabeta ote nde nalandaki video mosusu ndeko osoloba ote mama Olive Lembe asombelo mabele est-ce que liwa ya pululu ekomi commerce mama Koko na propose même question liwa ya mobali na yo bokomisi yango commerce parce que ça na ba échange est-ce ba ndeko na biso mosusu belé même ya ba artiste wana bakufa basombela bango kaka mabele mais non bandeko na ngai eza biloko mosusu eza vraiment que non il faut to yo kaka pe to zonga nano na kibantu ta mutu akufi eza nano o mutu mosusu welela te parce que batu bakokabelanga batu bakoyokelanga mawato na sala soki commerce parce que na liwa non yo kuto koko boya même esprit commerce wana okoko boya yango parce que eza makila ya mutu akufi mais eloko oyo nga na yeli pona koloba noki non bandeko wana basi nyonso bapululu abimaki na bango nawe bametisi wana nawe misu baye wana bayeka pona esengo te basi kitoko kotala bango pe bamisu bazalaki na sa maquillage makoko baza basi kitoko koluka barando mosusu te oyo misu pe yo moko oyo ozwa ba humiliation ntango bakoya korépondre yo okoyo mpo baza pe wana baza pe bazoba te bamisusu bakotika mibali na bango te baya kaka wana mpo bandoya koloba oyo te mwana pululu siko pululu héritage atiki ya ebele eza ya nini oyo ke bango bakoya kowelela yango mbala moko misu ozoba te bana misusu wana bazokosela shiko ndeko na biso ya mwasi tala ata biso nyonso toya basi misu baza mpo amema mwana na ye akende koloba keno amema ye na famille wana amema aloba keno oyo mwana na bino koko na bino pululu na bota na pululu donc fo atala pe alobake pululu yango donc bana nanga baozwa héritage moko pululu atiki bongo sikoyo eza kaka keno mpona baza na pasi na mawa balingi ke makila wana famille wana eyeba sikoyo mpona nini ndeko na biso ya mwasi okoleka ozozala agité ozokolobela bango bamisusu na kofula bino te yo mwasi okufeli mobali akufi na maboko na yo même pas une semaine ndeko mwasi ata kutu yango même mbongo yango bapesi yo oyo to bapesaki famille oyo etikali ndeko na biso koko ezali mpe mbongo na yo moko te na bana na yo eza kaka mbongo ya bana wana nyonso tu bango nyonso tu ezala $5 bango nyonso tu bakozwa parce que mbongo wana soki epesami na au nom de papa na bango soki bapesaki bino bokunda le reste etikali nde ezala oyo te bapesaki bino bakarton bapoulet basake oyo etikali mama ya solosolo mama moboti mama oyo ayebi kosangisa bana mama oyo ayebi kozala na soki oza na amour ya pululu ya solo 100% okolinga bana wana oyo nyonso tu bayaki wana biloko wana oyo ezobima na au nom de papa na bango bakokabola yango comme il faut eza teke te pululu atikaki nga na bana mibale wana te ozoselamante trop kaka na bana mibale non aza na bana mibale te aza na mwana oyo ya mobali wana kutu asalaki meme na théâtre oyo mwana wana alelisaki nga
na video na enterrement na moni mwana ngo azoko imiter papa na ye mais soki ba wana ba ye soki ba wana omoni bango eza bana na ye soki ba mama na ba memi bana na bango ba ye ko présenter bana na bango na intérêt nini yango na intérêt nini ba ya kaka ba ya ko bzoka bana na bango ba présenter wana pululu atiki million atiki nini oyo ke non yoko ya woloba te baso kosela shiko makam ah mama na shiko so baso kosela makam shiko atiki ye héritage oyo atiki ba immeuble combien oyo okanga ngoka pona bana no pozo banga ke bana wana bazwa te ndeko mwasi yeba yango oyo nyonso tokozwa na mutu ya pululu eza ya bana no wana mibale te ezali ya bana wana nyonso tu soki oza vraiment sincère oza mwasi oyebi ko respecter mémoire ya mowei c'est comme ça okohonorer mobali wana koloba kutu te botika bazosambwisa shiko non mutu asambwisi ye na miniti okutu eza yo parce que oza veuve oyo akufelaki yo na maboko ozalaki na besoin koleka te après 3 jours ya enterrement yo koleka oyo koloba makambo mbongo boni bakosela bango meme maso te mwasi wana akangi mbongo basi baye bapapa ebele mibali yango bakufi ya baartiste ebele mais okomona bango te bapolémique ezoleka kaka ezoleka okomona bango jamais bakoleka misusu oyebisanga tolobi yo te ah mama eleki yango nalekaki non oleki même pas n'écart à une semaine même pas n'écart à 2 semaines mais oleki n'écart à ba jour même yo moko pofi ozo finisa nani notre frère Pululu honoré était ndeko mwasi koleka kutu te koleka te et puis tant ozo leka zala pe na sagesse zala na sagesse akolobela yo zo kotambola na Pululu te atako tote na mwasi yo sikutu baza na bandako kutu mibali bazobeta babala likolo mibali bazobota libanda mibali bazosala boye ozobimisa comme si que no basi wana baza bamaboma moko boye baye kokosa na intérêt ni basi na basi kitoko bino nyonso tu yo pozali sa maquillage mais soki tobi totala bamisusu mpe wana na boyi nanga komema masumu soki tobi mpe totala bamisusu wana bayapi sa maquillage bana bao mpe bakitoko ozomona soki owana mpe mosusu wana utaki angola ndenge ozoba oyo angola soki angola makambo azoloba yo oyebi makambo oyo Pululu azali kosolola na ye yo ozozala sire ndeko mwasi ozozala sire kozala sire te ozomona kozala sire te emisu mpe akozala mpe azobondela oyo angola quelque part et puis emisu oyo yo mpe ye alambi yo o te mais lokola mowei aza te yo nde motu nde eza na il faut honorer mwana mbala bato Pululu kotia makambo ya barando te oyo angola akouta angola kaka te aza mutu aliboma te auta kaka angola aya kobimisa mwana na bakeno mwana nanga oyo nabota ye na Pululu sikoyo na intérêt ni héritage ni o Pululu atikeli bango oyo kendo alobi te aye kotia okaka aye kokango mpo baimmeuble etikali bambongo etikali ebele na babanke mosusu ndenge eza wana yo bana no mibale kaka motu bakozwa biloko wana non mama ezalaka meme réaliste ezala réaliste bato soki bapesaki soki mbongo wana ozwaki yango au nom de Pululu ndeko mwasi ozwaki mbongo wana au nom de Pululu donc Pululu azaka na bana ya koko te donc soki ezala même famille ya Pululu omoni ndenge eza so bolingi bamisu bo respecter liwa ya ndeko na bino boko respecter ye à travers bana oyo nyonso tu bozomona wana tiki soki bandeko basi wana balekaki na video baloba parce que ezaki na bana misusu bazaki considérer que c'est ça les Africains. Comment se fait-il mutu atala boti libana bango nyonso baza pe basi baza na pe baza ba légitime te même na koko ndenga zoloba wana ndenge na yoki balobi que non même libala ote robe ya voile ezate baza ba légitime te eza bakambo ba yaka to fanda même koko pe eza koko yo pe eza yaka to fanda yaka pe to fanda donc bien sûr mobala kufeli na maboko mais bino nyonso tu boza na bino ba porte eza ofungwa ba porte ya mutu moko te kangami na clé mais bana wana baza bana oyo il faut ba sentir unité kolanda bandeko basi wana liboso ni bazoloba ke bana besoin bana basangana nde bapesa kutu idée basala ba télé réalité
eza bonne chose bana misusu babimisa ba art makila ya papa na bango mais koko yo kosala teke ote mbongo wana loko basimbisaki yo to basimbisi yo te ozala oza nango te ozala msu ata ndambo ata ote $10 bana no bako ata 20 bana no bakozwa msu 5 bamisusu bakaboli ata moko c'est comme ça ezali ozozwa yango au nom de papa ya kombo ya papa na bango sans pululu msu mbongo wana bamisusu ote mama nani ayaki komona nga te mama wana ayaki komona nga apesi nga esi ntango ye apesaki yo mbongo apesaki bino mbongo polo bakeno napesi yo mbongo kaka mpona bana na yo to nazoloba kaka tozoloba ndenge oyo biso tomoni par internet keno ate na ndeko azwi mbongo akimi nango to msu famille ya mobali nao meme bazala mpe famille oyo baza famille moko bayebi korespecte mémoire ya mwana na bango parce que mwana na bango azalaki mpe na bana na ye donc soki bakunzi pululu même les restes etikali il faut bayeba kopense mpo baafricain bozalaka bokonéglige bana wana mais bana nalobi so bakomi bato kaka misusu ndenge eza boye bokozonga mpona koloba keno bana ya pululu mpo babongi bandeko misusu ya baafricain bafamille mosusu ntango ndeko na bino akotisa mabele bozonéglige bana wana mpo akoya koloba te mpona bana na ye mais na vie boyebi lobi ya mutu te parce que nzambe ayebi lobi ya bana wana misusu misusu oyo mpe koko ozoloba bi te bana misusu wana bakoseli shiko te bakoseli ete baza maboma te ndeko soki basi wana kaka baye na bana wana baza maboma te en tout cas baza maboma te baza bato maboma te donc baye kopresente famille baye kolakisa bana même si papa na bango azalaki na eloko te bamemi bana wana bongo batali mpe famille ya shiko eza te famille oyo te famille présidentielle te ndeko mpo msu obanda kozala agite na bainternet na baémission kolobaka o te ngai ndenge eza boye na kofula bino te ngai ndenge eza non ma sœur en tout cas vraiment même apparence na yo na video ozolakisa te keno moto aza na mawa yo yebi mawa bato mawa moto akufeli bolalaki na moto akufi alamuki te ndoyo oza boye meme ata koloba pamba bacourage wana ndeko na biso koko ozwaki basi mosu akofanda meme un mois omona alobaka te aliaka te azomela te aza kaka calme azodigere donc yo ndire comme si keno oyuti olongola liyandi moko boye donc douleur kutu oyoki no yango te mais non ma sœur oétonné nayebi so kotaka na youtube kende place bavideo misusu ezali omona modele oyo mpenza oboyi kofinga misusu so bato baofingi yo baofinga bino misusu obea te bafingi nga bato liboso bafingaki yo te ezali ete bafingi ngai naza mabe elongi mabe soki boye sikoyo ozopuse bandeko mosusu mpo modele nga namoni video wana bato ebele mpenza bafingi yo bato ebele mpenza bafingi yo me kotala mpe façon na yo oza koloba ezosenga mpenza bato mpenza ifo balobela yo bato mpenza ifo balobela yo batia yo na place na yo mama asangisaka bana epuis koya komelela ndeko mobali mbondo te mwasi amelaka mobali mbondo te ozalaki na ye te baza baartiste comédien abandaki kotambola azalaki kokenda ke braza akei angola yo ozalaki kozala na ye te soki mwana mwasi bato awuti angola ye afuta biye na ye kaka ye angola mpo bandoloba na esengo eza mpe bongo te ndeko eza mpe bongo te epuis na nyonso kaka ozalaki mpe kaka mutu te oleka apres 3 jours ya enterrement oyo akosala bavideo oyo akopesa bato baexplication affaire ya mbongo ata kutongo bajournaliste yango moninga nalobaka toujours eloko moko nayebi te bajournaliste wana bato mosusu bayaka wana moto aye atie micro na ye boya bapose baquestion afutaki combien déjà nga mpe meme nga nde mwesana naza boye mpenza na ka na yo ndenge ozalaki wana nga mpenza po bato baozelaki non mwasi nani ya pululu aloba nga ofutanga mbongo na nga ofutanga mbongo na bandano nabimisa visage na nga boye donc visage yango yayo obimi kaka na boye epuis bandeko misusu bakoti bavideo na bango youtube kaka ndenge na système yango ezalaka efuteli mais non c'était pas les moments yo mpenza oza bon 40 jours bato yo total 40 jours na yo ekoki te 40 jours ekoki te yo osali kaka soki 3 jours ndeko apres oyo ya te boti batika kosambwisa bwashiko yo mpenza moto osambwisi pululu yo mpenza moto osambwisi ye parce que
pululu apoli kutu te ozoleka osalela bato bavideo ozo koluka ose défendre oko se défendre te mais kotalaka façon ozoloba ndeko mwasi ozo se comporter mabe bandini yango nayebisi yo ke bandeko yango basi baye kozwa yo bamillion baye kozwa baimmeuble batikeli yo baye kozwa yo soki banini oyo baye kozwa yo soki babanki batikeli yo bambongo soki mpenza baye na bango batali mpe famille ya ndeko na biso batali mpe situation ya papa bana na bango azalaki na façon ya kovivre na ye normal mais quand même baye koprésente bana bato oyo balingaki papa balingaki pululu bayebaki pululu aza na bana boye bato famille na ye ya théâtre bayeba famille ya ye mpe pululu bayeba sikoyo mabe eza wapi bana basi bato mabe nini basali soki mpe baleki basalaki video pasi bamisusu basepelaki na comportement oyo te mosusu ozalaki koaffiche ozomona kobima comme si ke non yo nde ozali mwasi oyo ke non apart yo bango baza te ese bango mpe baye libala te bango bayaki libala te ndeko ozokozala agite kaka yo moko pourquoi ndeko na biso ya mwasi koko oza agite biso toza na besoin ke non etant que mama ndi nafandi boye mwana bachangelaka ye mama te bachangelaka ye papa te tika koya koluka kolelisa mwana mobala bato bino bokasa bibembe ebembalelaka te balelaka mpe azotala yo na se mabele azomona yo soki bana mosusu akokaki koavue nyonso te me basi wana babimi eza mpe mabe te soki olingi mpo ozala mpe oyeba mpe ozala mpe convaincu ke non baza bana ya pululu batesta ADN mpe ezali mais kokataka kaka mara moko te devant caméra te baza bana na ye te baza boye te yango natalisi yo ke etant ke mwasi mosusu soko azoya kopesa mobali wana bana seke ai mosusu abi mwana na ngai akozwa héritage be mpo mbongo wana bapesi bino ndeka yo moko lobaki bosalisali makambo baenterrement tututu ndambo etikali ekokumela nango te kosila meme yango nalobi meme ata ndambo wana meme bana wana oyo bamama na bango bayaki na bango baza na droit ya centime baza na droit wana vraiment omata okita eza bana no wana mibale te bango nyonso tu kaka mbongo wana ndenge bimaki wana ndenge ote mama Olive apesi mbongo ote apesi bino mbongo po eza mbongo na bino moko Congo yo ozolinga ke non ate bana no nde bato batala bango non bandeko na biso bacongolais bano bokotala bana nombre nyonso pululu atiki soki oza na besoin koede bana pululu eza kaka ya koko te kutu koko kutu ndenge aza wana so boede bopesa koko ata kokanisa ata bana misusu wana $20 na ndimi te mpo modele ozolobela wana osali bato pasi okamwisi mpe bato ndeko mwasi okamwisi bato mama azala bongo te yo nde moto ozodéshonore mémoire ya pululu ça c'est pas bien eza malamu te alors soki mpe bato balingi omoni neti bato neti babiso boye kotala meme émission no boye so oza besoin miso oede nako ede bana misusu wana oui parce que déjà ozoboya koreconnaître mama azala bongo te bango groupe apasi wana basanganaki ondire baza bacamarade ondire bayebana kala bazosolola kitoko kaka yo moto ozokomplike bango ozosala comme si ke non bamisusu oyo bando kolukela bango mo moke barando non ma sœur boza bino nyonso bozali balégitime te babala bino te bino nyonso tu bozali na bino mpe ndenge moko ndeko na ngai même si oui bien sûr okufeli mobali akufaki na maboko na yo beaucoup plus baavantage ebele eza na maboko na yo mais faut kosalela quand même mpe mwa sagesse ezala parce que bana bachangelaka bango identité ya papa te ya mama te c'est ça le problème soki batiki mibali na bango bayaki bamisusu baye mpo mibali na bango bayebi ke papa ya bana nakufi ma sœur ndeko na biso oyo eza conseil mpo nalekaki vraiment natalaki mpo makambo ya pululu oyo etouchaki meme na diaspora bandeko nyonso tu biso nyonso tu tozalaki wana tozokodefendre yo tozokolobela nde bato mosusu ya théâtre façon bamisusu base comportaki ezalaki kaka bango nyonso te mais komona yo moko mobali akufeli yo na maboko
mais ozo se comporter biloko bizarrement na genre ya ko répondre basi opulula botina bango mais na façon moko te bayelaki mbongo mais bon so toke na aspect mosusu ata so bayelaki mbongo ya bana na bango bino nyonso tu yo moko mpe ndenge oza wana bambongo mosusu okozwa wana ekoza na moto apululu parce que bana na yo botina pululu so obotaki na mobali mosusu ndenge oza bolingo kozwa yango te ozomona. Alors eza malamu te mpona koessaye un peu kodénigre baninga comme ça na niveau koloba te bana mosusu wana bazokosela pululu yango na tudi mpe question na intérêt nini ese bandeko basi wana bamoni bamibali mosusu te mais pululu ndeko na biso mobali oyo atiki biso atiki baimmeuble bambongo na babanke oyo ke yo koko welela yango na bango comme héritage. Peut-être si tu fouillé, il n'y a rien peut-être. Mais c'est que amour vraiment il y a 100. Moutememi bandeko basiwana. Ils ont amour il y a 100. C'est comme yo lokolo zaki mère principale dans le sens que mobile mutakufaki na maboko na yo. Yo zana droit aussi ya makambo ebele mais okoki ko refuser droit ya bana wana te quel que soit ata babimi 15 ata babimi 10. Ceux qui baillent balobi te bana pululu so baye baye ko se présenter na famille wana balobi bana na ye yo boya pourquoi ndeko ote pululu chiko azali ko sala ba bibulu tanga azali na no jeune esi denga kufaki wana azali akufaki na kibompaka batata misusu kutu ya 60 ans les wana misusu pe azoninga na mwa muke ndeko na biso ya mwasi tika kwambuye koyokisa bandeko wana basi misusu pasi baza bato maboma te bato maboma te tolandi video ebele bandeko na ya mobali na yo ya famille ya théâtre bamisu bande koloba nombre ya bana oyo mobali na yo azalaki na bango to bande kolanda na monaime video na ndeko na biso moko azali ko expliquer habité aza na bana na ebele azo expliquer mwana moko boy donc soki ba proche na ye misusu ba yebaki nombre ya bana wana donc ndeko na nga soki yo na ndako ozali ko atangelaki peut-être 6 soki bandeko approche ne ba master ne musu ba yebi que non 4 musu ba quelque part so ba bimi ba ye na matanga c'est ça problème nini wana ndeko to te ba bandoko sela ye ya on a lobi to ke na ba aspect belé ba ko sela muto ko atika te héritage ya makasi o ke bolingo bando welela ndeko na biso mwasi vraiment quelque part bandeko musu ba zotia na commentaire que non tetika mutema mabe ba façon ozolobela c'est comme si on avait évité façon ça les vidéos c'est comme si on avait évité rien à voir na veuve et puis veuve akundi mobali kaka 3 jours à la tête la main noire te veuve azobima aoloba ma ote makama mbongo mama ngape na lobi no pona za mwasi loko salinga na ko sala ngata mukolo moko te pe to mona ngo exemple pe ya bandeko no pe abase bele bakufela pe mibali babima na bango te ataku tongo bazo sambwisa réputation na ye ataku tongo bazoloba boy jamais komona mobali na ye akufi mbala moko aleka ya koloba donc yo ozoleka ozoza te nga na koyoka ka oyo shiko azali koloba na ngai azali na koyoka ka oyo abandaki koloba na nga ndeko azalaki mobali bozalaki na ye bofandaki na ye yo mpe tala na niveau ya kilégitime ozalaki mpe légitime te mais quand même oza moto bato bayebi so bayebi mwasi azalaki na mwasi bayebi ke kombo na yo mais soki baproche bamastane misusu bazoloba nombre bana bazobimisa mais mama bana wana basali eloko te yo mpo kotala de gauche à droite oba mobali mpe biso atikeli ne biso bamillion te eloko moko eza nango te eloko nyongo yo okolukela misusu bana misusu oboya misusu misusu ovalorize est-ce que eza na sens nini ndeko na biso vraiment osali pasi na zo biso vérité pasi oyo mwasa pululu osali déjà 1 eza ya kobima après 3 jours pululu bakundie dimanche oyo apamba bakundie mais après 3 jours yo bimi ndeko soki eza na mutu ayo te yo te nga na yo te ayo parce que bandeko mosusu ndenge eza wana il faut tosunga mwasi oyo parce que eza biloko mosusu bato basalaka misusu kibomoto ezozala te azosala makambo me azoyeba te me yeba yango biso toya babantu epi yeba soki bandeko wana basi balekaki
eza pe basali pe bien et aider pe biso parce que ndeko na biso bato bande komona ye aider pe bato bamona ah mwasi oyo pululu abotani oyo abotani oyo abotani eza mabe te mais yo ndo ozalaki mutu fale mpo oleka parce que yo okufeli mowe akufelaki yo na maboko tolobaki akufelaki yo na maboko bolalaki na ye mowe akufelaki yo oleki pourquoi nani abengi oyo akoleka na média après combien de jours kutu pas même ata 40 jours te kaka 3 jours apamba bakundi mutu dimanche yo mercredi asali video yango ka parce que lelo toa mercredi naye te so osala yango lobi to osala yango so jour mais eza je sais pas parce que eza eloko moko osali ndeko nayebi te osali soni osali vraiment soni nayebi te oyo esali yo boye eza nde zuwa nde moto ebimisi yo boye parce que mpo na ngai basi wana bazali kosatendre bien tous les soki combien bazali combien oyo angola ser wana mosusu ya mokolo bazobenge kutu ser na bango oyo mosusu ya métis wana na oyo mosusu ya oui 5 bango kutu basi basangani kutu bazo première fois tomona basi nga nazobanda essence ke namoni ke makila pululu ya makasi basangani bino bazoloba bitu sa tele réalité bazokumisa bazobenga pe grande sœur na mo opululu abota mwana liboso kaka yo ndeko na biso koko oyo siko lingi siko ndenge eza boye oyo otelemela inyo moko boye alors yo mutu nde mutu ozosala pululu pasi na sa mabele yo mutu ozofingisa kombo ya pululu eza bango te yo yeba yango mbongo wana to kutu o bafamille babengi yo te ezwa mbongo etikali yango ezwaka mpona bana no mibale ata bokipe bana na te mosusu ekosila bino ekosila yo pe après na vie faut koyebaka parce que public ezotala me bapublic ya pululu bato mpe baza na motema mawa basungaka bazotala pe me nga mpo na ngako fanda nano koleka lisusu te na bavideo fanda nano lekisa ata bane bamwa ebele mokomisi obimika na silence osengi mpe ata video esquisse osengi ata mpe esquisse parce que oyo osali ezalaka te mwasi nyango kokufela mobali dimanche bakundi enterrement yo ya na basemaine même pas une semaine te obandeko kosala bavideo obandeko koloba te wana kutu na okalkile te wana kutu ndenge eza boye na boyi naloba mpona fula ye yo nga kutu nakomaki na boye ozoloba neti bayanke moto okufeli mobali ozoloba lokola yanke ekamisaki nga makasi ndeko na biso ya mwasi kaka kolela oyo bandeko kolela wana mpenzi ozobamba na wana ondire motu balingi bakoti yo na cercueil na pululu esika moko mbala moko kaka mpo osekwi bamoko elobeli no mpenza na boyi nanga kutu naye kotia komba nani mosusu na boyi elobeli yango mpenza ozoloba ondire comme si ondire mokundi mobali soki dans 6 mois to dans un an alors yo oti kokundeka na banini okomi na ofula ye okofula nani oyo kofula wana azali mwasi oyo pululu abotaki na ye mwana so deja ozoloba boye so bapesi yo mwana wana olinge te ndeko mwasi yango nalobi so mpenza oza mama moboti mama bolingo mbongo wana ko oyo ezali soki bo etikali bana wana bana droit eza makila ya papa na bango eza grâce à papa na bango eza mpona bana no kaka mibale te bango nyonso tu soki bapesako bacarton soki baloso soki biloko etikali benga bamama bana wana te zwa kopo aloso no yango oyo zwa boye mpo soki ozosala yango te yeba yango pululu azomona yo omoni biso totalaka nga neti nga kotala yo boye na koidentifie mbala moko ndenge oza deja ntango namonaki kutu ntango zako langage bando banga oveva timba boye ndeni moto akundi mobali soki dimanche ya kaka nakokaka ndenge azolobela surtout oyo nakuta angola na ofulo te na ofula ye te na ofula yo te na mais seko nga na mwana bana kini mpe ya batimba na bi mais c'est quoi ça ndeko quel courage après yo olobaka o te bango batika kosala chiko boye non ndeko mwasi yango tata na biso nani na Suisse naseka momo nzambe na ngai omoni bato miso ntango balobaka makambo tata na biso moko yango boba miso bafi tala makambo eleka na RDC vraiment eza incroyable oyebi mpena toke vers fin du monde biso kala toyebaki baveuve bazalaki bato ko veuve mpenza ko ata 1 mois omona ye kaka omona nakangelo kitambala makoko nakangelo mpe ya kitambala boye nakolongola maboko na biloko matoli nalongo mpe maquillage veuve mpenza azali kaka
donc obi penza que non courage oyo zui ya oleka même na caméra maman ole uto lata de lamba mwindo lisusu nene na lati le obeza la te ya ma oke ko lata lisusu lamba ya pembe na so ezaki na griffe na sima na yebi lisusu te yo mawesili yo kana combien de jours pour nous ba kundi dimanche yo mawesili ba wana pour nous akufela ki bango te ba o misusu wana kokotia na yebu jalève o misusu wana olata ne lunette o misusu ya ngola pe so ka zapina na émotion zo ko lo ba belé boy yese de mobali nenga za po bango ba artiste bango vi na bango pesa angola te ba bisu ba tondi ko ba na angola super moi pe nenga na linga ke pe angola o croire te pourquoi ozo lo kota mwana moi sa batu bon est-ce que tala pe fia na za mabe makoko asa mabete a moi skitoko azali sa maquillage yo poza kitoko na ndenge na yo en tout cas ndeko na biso chico vraiment asa na ba choix bravo azali ba artiste mon père obi penza kotala ba tantine wana biso ba bibaki oh tala vraiment obi penza openya basi kitoko ba biso bazaki na maquillage te ba biso bazana na maquillage donc il a continué aux opinions métis vraiment aux autres la penza dans le métis na ndenge ki complexe te ba biso ko yo te nga ko na anti complexe complexé donc autre la penza so mona bi ndeko na biso ya mbala sali ba choix ma koko yo poza kitoko na ndenge yo poza kitoko na ndenge na yo mais le problème est ça que bango te mutu ndeko na biso akufaki na pembe na mbetu bango te yo nde mutu ndeko na biso pululu akufaki na maboko na yo émotion na yo elinga leka ya bango ata ne bandeko ndeko biso alobaki wana omena soko betaki ye soko ogifla moko alobaki kuto ogiflaki ye okomo pe kobare yango na ndenge pe ya baémotion olobi kaka te na ndenge ya baémotion kaka kobare mais façon osexprimer façon oyeli na bavideo c'est comme si yo nde moto oyebi valer achiko yango te ndeko mwasi makambo osali ezalaka te veve azalaka boye te veve kutu alobaka balangage wana pe te ozoloba wana te kutu na fula ye te non veve mpe alobaka bongo te ke balangage bakiyanke eke mpenza bakiyanke epi ndenge eza boye biso bana pululu toyebi ya yo mpe kaka te oyo kaka tomonaki wana biso mpe toyebi bwango wana mpo biso mpe so toza wana boye biso nde toza boye neti nga so na bina sunga mpe bana pululu ngamo deja yo ndenge ozokende na balire na yo bakiyanke boye navo mena kilisunga oyo namonaki alelisaki nga wana asalaki théâtre ayimitaki papa na ye ya mobali veve azalaka boye nekaka soko bajour veve ozosala yanke boye veve azoloba vino na kofulo te kofula wana eza bato bareprendre esprit makoko wana eza moto peni azoreprendre baterme monsieur ezalaka moto areprendre esprit ke non aza mwana rando moko na moto mo bamo wana yo osakanga na okipe oyo te na kofula yo te yo veve oza na metoni nzambe yo oza penya moto aboye yo oza penya moto aboye mpenza oza penya moto amawa kutu kamera te yo mpe oza mpe ke non soki mpenza boko kamera mene ye ozoboye te mpo na respect ya pululu ndeko na biso ya mwasi koko tika baprovocation wana parce que bandeko basi wana bamisu komona mpe bango boye so babi barépondre yo ekozala mpe show na internet ekoyinda ozosala kibombanda na banani bango bayelaki mpe kibombanda te nga sikoyo eloko mpe na développe yo mpenza na explike yo bien estce baza na intérêt nini baya komemela bato oyo bazomona bayebi pululu bazobamona ke pululu azalaki na bana pe intel boye siko bango basi wana basi yango mpe kitoko bongo mpenza aza na intérêt nini o te nga oka shiko ka oyo azali koyebiso bien sûr toboyi te mais biso mpe toyokaki oyo ya baproche mpe misusu bazoloba parce que bamibali mosusu bazalaka bongo baartiste wana vi na bango angola mosusu angola mpe kuna kobwaka mpe atiki mpe mwana braza mpe atiki
mais etango so mama aza moto asangisaka aza motema monene yo koboya bamisusu wana ese yo oza na héritage batikeli baimmeuble tala bangambo misusu tomemaka mpe na mokili ozoboya bana misusu okasa kutu ke non oza na héritage moko boye bapesi yo babike kabona na bana oyo soki ozobona ke non bana na mosusu bakotia kaka mais non oza na héritage mpe te ozomona pulula atiki oza no mpe na biloko ebelebele mpe te ezaka bango baye na par amour kutu basi wana kutu bravo malgré papa ya bana wana baye kolakisa famille ya papa ya bana wana balia mungwa balia zelo balia soki nini balia matembele balia ndunda baye quand même baye kolakisa ke non botala basan na bino parce que peut-être pululu ndeko na biso mso azwaki temps ya kosala yango te aza mwana mobali eza normal boni bana misusu bana mibali misusu bapapa misusu baza aza na mwasi na ndako me mwana na libanda bane ebele azoluka mpe moyen nde nini ya koexplike mwasi omona bana misusu bakola bahistoire eza ebele misusu mpe ayebisi yo kaka de me omona na coin mosusu mpe lisusu mwana mosusu mpe azali me soki ye aza te baye malgré yo oza na yo mpe mwasi oyo bato bayebi ke no mwasi ozalaki na ye comme ozo kotémoigner ke ndenge akufelaki ndima estce yo oza na bamillion apesa bana wana oza na million te me linga mpe bato bamono mpe ke no oza na comportement moko ya bien mpo na minute oyo ndenge eza boye même na YouTube même na bapage atako balobaka bakongolais yango kongolais alobaka na ye kaka tika aloba kongolais afingaka ne me eza biloko mosusu mpe bato balobaka na ntina okomprendre bato balobaka mpe na ntina so bato neti bato bazofinga boye basepe déjà tosepeli te tinakotia to te nayebi mpe point de vue bato mosusu te eti nga elekeli nga ke veuve akundi motu dimanche oyo nayebi te so video yango osalaki yango lundi mais eza grave soki neti azalaki na morgue obandeki kosala meme bavideo wana bon ça va encore mais pour nga mpenza personnellement na kosala na nga te ata kutango bayeba o te o cameraman vraiment o te nayebi te ya basi mpo namona mpe batantine mosusu matanga omona cameraman nayebi te pardon eza bongo oza na émotion courage ni yango ozobanda olobaka na bakamera me mobali no bakunzi akumeli te nayebi te soki otunaki permission ya famille ya mobali na yo ke mama nalingi nasala émission batuni nga mpona makambo mbongo en tout cas mama nga mpenza ko okamwisi nga veuve azalaka boye te veuve azalaka na bamoya bayanke te o te na ofula ye te surtout o wana mémoire no eza moke yo tobengi mobali awa ozokapele biso makambo oyo kutu pululu azalaki na bomoto soki abengaki mobali soki asali yo zuwa na yo soki mobali yango akufi soki bokabole ndenge nini ozosala zuwa moko dans le vide ndeko mwasi bino nyonso boza na bino mpeka kitoko toboyi te baza basi kitoko wana ozomonaki wana bana basi kitoko wana surtout oyo angolaise wana outi angola wana oyo angolaise wana bono akaza mwasi kitoko yo mpoza kitoko na yo bango mpe baza basi kitoko tala bandeko bolimbisaka eza eloko moko ya mame oyo mpena tokomi mpena na ntango ya suka parce que modèle koko azosala obi namona baveve me veve moko oyo veve arando vraiment ko aloba alobi nafula ye te surtout angola nafula ye te nafula mais ata kutu koko oza comédienne te amoko oza kuta maboke ekolekisa yango na ndenge ya maboke mpo veve akufeli mobali koko akozala ata boye te neti nga oyimo te yango nalateli yo meme nga kitambala mwindu nelambi mokuya mpenza donc noir ekoki kolongwaka yo te yo kutu olati lisusu eloko ya pembe noir ekoki kolongwaka yo te oza wana kaka donc yoka veve donc ozosala barando veve azoloba nafula ye te ngabi oyo veve ayanke boye nzambe RDC mboka makambo pardon mboka
bolimbisanga eza likambo matanga me nzambe koko aza makambo moko tala oyeba mama mikolo bien bozoloba soki histoire soki ya mwana na penyele ebolamba te tala bosunga koko boyebise ko biso babantu so mobali akufi totiaka miso makasi boye na kamera te oya koloba makambo bayanke boye ese bango balobaki kutu kiyanke bango bazalaki kutu na mwa mawa bango kutu oyo mosusu wana alekaki o meme na mawa aza na mawa azoloba ye azoloba mpo mobali mposa mobali esilaki te bien sûr mais yo penya ndenge olobeli yango non nga penya soki ezalaki site na ngai me nasi na supprime video wana mpo na kosunga yo mpo baterme oyo obwakeli biso wana vraiment ke non naloba mpo nafula ye otie penya opeya kibombanda mobali aza te kibombanda ngo kosala yango nana héritage mpe nini yango oyo ozolenga batikeli oyo soki baimmeuble héritage yango eza wana basi wana nga namoni bamisusu wana namoni métis wana namoni mosusu wana oyo awuti Lubumbashi namoni mosusu wana baza bato bapemaka bien baza bien misusu te basi ya mabala te bayosani mama baza basi ya mabala so bamisusu baye mibali na bango barespecte quand même papa ya bana na bango eza logique eza le premier obike namoni quand même que non balobaka o biso baafricain mais namoni quand même ki maturité ke omona ke mobali wana azo comprendre ke mwasi na ifa kene matanga ya papa ya bana na ye eza bien et puis yo faut rejoindre bango bosala famille ya nini ya pululu tika biso ba distraction wana ya koyaka wana oyo koloba te bana oke bapase bato moi même bata poto nde bamoni même makambo boye baza spécialité toboyi te bata poto baza spécialité yansi bata mawa baza même na Afrique bata mawa baza mais pesa aspect moko ya bien ya image no ya bien kolata bana no kaka te o te bana na nga pululu nga bana batikeli mibali non aza na bana langa nazo parler sur bana et puis ndenge eza wana bana wana baza na droit ya 1 centime nyonso tu oyo ekozala ote soki leta moto apesaki leta wana epesi mpona bana no mibale te me epesi mpona bana donc na nkombo ya shiko donc bana wana nyonso bakoprofite mama azalaka bongo koya te koya ote kopona ote na kosalaka oyo shiko aloba shiko yango aza te preuve nini ozolakisa biso biso mpe famille na ye mpe bazalaki na bango mpe te ntango mwana na bango azoloba oyo ba vérité mosusu ya bacouple mosusu ko ewutaka nango mpe kaka epa baproche bavérité mosusu ya bacouple mosusu ewutaka na libanda ewutaka nango misu epa baproche ya misusu yo mwasi ozaki diba me master ya mobali no moto afungoleli yo makambo misu mobali no mpe azaki diba me camarade no ya mwasi afungoli mobali no makambo donc eza logique soki ayebisaki yo ndambu mosusu oza surpris eza problème te héritage yango nini yango oyo ozokanga olobi te bana mosusu wana kaka nayebi nde na okabola na bango oza nango na héritage mpe te mosusu ata bambongo wana mama ekosila nango ozala mosusu na besoin $100 ozala mosusu na besoin $50 soigner ton image aussi parce que ndenge ozolobela boye eza bato mosusu ko ozozokisa mitema na bango bamona oza motema mabe mama moko oza mabe alors sikoyo bato mosusu mpe moye bakoede yo mpe te parce que na façon ozoko s'exprimer alors eza bana baza bana mikie nga soki naleki au nom de bana donc oyo nyonso tu eza mpona papa na bango tous les enfants baza na droit ezala ya yo baza spécialité koleka bana wana 100 moko te ezalaki epa pululu ezalaki na 100 mibale te ezalaki na 100 moko oyo ebimi epa ya bana wana eye mpe epa bana na yo donc vraiment soki oza mama mobota ozoleka même na télé faut koyeba koaccepte que non azaki artiste donc akokobota akokobomba mpe mais soki bana wana babimi baya nakolia na bango matembele nakoyamba bango nakolia na bango ndunda c'est comme ça eza te ke no te shiko nga shiko alobaki na ngai te kaka bana sisi wana misusu wana baye bazokosela shiko bazosala boye non ma sœur ça c'est pas gentil mitia na place ya bafille na soki ezalaki yo mso oza na Angola alors mobali ndenge eza nazosola no na telefone na makambo mosusu
sikoyo azana na mususu pe pembeni sikoyo ye mitiaka na place po na vie pe na bato mususu lelo ba mitiaka pe na place ya baninga te ozomona musu yo ozoloba wana mais soki ezalaki yo siko mutu bakosaki yo to musu po oyo Angola alobi libolingo esilaki te bango baartiste wana bandekola biso miso ya bakongole vi na bango eza pe Angola odute pourquoi mwana mwasi wana mpona nini yango akoya kaka koinvente kaka bongo na intérêt nini déjà il faut se poser baquestion yango wana nga mpe même question na tuni yo bozokabola nini immeuble mbongo eza na banke ebele non bravo bandeko na biso ya basi au moins bobombi 100 ya bato te boye nango epuis public oyo elingaka pululu emoni keno pululu aza na bana kaka ya koko te bana misusu bazali en tout cas bandeko na biso ya basi na sepeli vraiment na courage na bino bravo vraiment mais message oyo eza na ndeko na biso ya mwasi koko bien sûr papa na biso akufeli na maboko na yo mais bino nyonso toso tolobi tokende na ndenge ya légitime mama na possibilité pe na façon mosusu pe na koloba boza ndenge moko eza likambo bayaka tofanda yo pe mosusu mpo kokoka kobota moko na bango mpe na kati ya kokoka mpe kofanda na pululu mpe circonstance ndenge eye wana eye donc lokola yo bato bayebi parce que yo mutu vie esukeli epa na yo respect ezali mais ndeko essayer un peu ko respecter aussi les autres parce que ba misusu wana pe bazalaki ko vivre na yepeka donc eza likambo ya ko sala oyo idée baninga basali bayokani bazosolola soko ozota kolanda bango bien baza kozala te na esprit ya kibombanda po mobali aza na ete kibombanda eza wana te faut vraiment moi toza na basiècle oyo tokoma il faut kozala civilisé kibombanda eza wana te il faut vraiment koyeba aussi que non ndenge alobaka changement de mentalité yo rejoindre groupe ya bandeko basi wana si saji ya kosolo yo ozonéglige bango omona mpe bango mpe bamisu baza wana mpe boye mpe misu bakoya mpe baye kotala mpe bana ya yo bazoconsidere bango mpo na ndimi na nga te bango bakoboya bana na yo to bakoya olobaki non te baréalité eza mosu mpo kozala mobali na ndako mpe me bana mosu baza mpe ya mobali te c'est pas dit so basi mosu baza na mibali ebele na bandako baobota libanda me bakabwani na mobali te omona mpe boye mwana bana mpe baza wana mpe kaka mobali akokanisa bana na ye mobali mosu aza ya libanda ye nde tata ya bana wana oyo eza mokili ya baréalité mokili ya baréalité elingi oloba te ke soki oza na mobali kaka nazoloba bongo eza bato ebele basi ebele mpe bazalaka bongo azobetani mpe na libanda me azwi mpe eze bambeli mpe mobali me baza na mobali na ndako nazoloba na sanse elingi oloba te soki otenga naza na mobali wana bana na nga kaka bango wana mpo nazalaka na mobali wana na ndako non baoyo ya libanda nde baye te bango nde te non baza bana na ye soki baye baza bana na ye basi wana baza bato maboma te baza bazoba te basi kitoko na ndimi na nga te basi wana bakozanga mibali balinga bango nde na yoki bamisusu baza na mibali donc baosala bavi na bango ndeko koko en tout cas ma sœur essaie un peu de se calmer essaie un peu ya ko lunga bato basunga yo ntango ozoleka même na bavideo biloko mosusu ozoba surtout baaffaire ya bana vraiment il faut vraiment kosala yango très attention mama pardon parce que bana nde baza boye bachangelaka bango papa te respecter honorer bien mémoire ya ndeko na biso mobali pululu ata kutongo soki olanda conseil oyo ndeko na biso ya mwasi eloko nga na kosenga na yo l'union fait la force landa ide ya bandeko basi wana bazosola comme bayana leki so ata ndenge olobi bayelaki mbongo boye bapesa bino combien ata so bapesi lo $10,000 ata kutango mbongo ka ndenge bolobi wana bosalisali makambo bokunzi makambo ebele mais après mbongo soki bozokotisa te soki ezolia makaka ekosila nango ndeko kopesa bango mpe kaka kashe wana image wana te esi kaka bayelaki mpe kaka mbongo ata so bayelaki mbongo eza mpe droit ya bana na mosusu toke epai tozonga toke esiko na aspect mosusu bien sûr so bayelaki mbongo mabe eza te moto aboya mbongo mpe na mokili aza te
pardon mutaboya mbongo pe na mokili ndeko na biso koko azate même yo moko yo ndeko za boye kutu mobali pe neza na rumeli na yete ka dimanche bakunzi semaine okesa ba video donc ozoleka bongo biso pe mutu biso ayo kelo marape koloba ate numéro boye mbongo bapesa yo mpona bana na yo mutaboya mbongo azate so bayelaki mbongo eza mabe te bayelaki mbongo baye pe ke non balakisa bana na bango mokolo ya suka ya papa na bango azokota sa mabele alors mbongo wana so bayelaki yango oyo etikali kai bokabola te eza mbongo na bino te eza mbongo na yo te na bana na yo epi ndenge eza wana bana wana soki bamama na bango bayelaki mbongo nga mpe namoni eloko mabe eza wana te bien bayelaki mbongo mpo ndenge ezalaki wana bakoki mpe soki batalaki ke pulu azalaki de son vivant aza moto ya mbongo ebele bakoki koyela yango parfum bakoki koyela yango sikoyo te maser ocomprend sens na lobeli bakoki koyela yango avant so baza basi ya baintere to baza basi oyo keno ndenge eza wana bazalaki kolanda ndeko mobali par intere bakoki koyela mbongo avant bayeli mpe mbongo mais lokola moto akufi na ye baye mais yo leki olobi te bayeli mbongo mais problème eza te mbongo esalaka makambo ebele te mbongo eleki mpe ti mbongo eleki mpe nyonso bayeli mbongo bazolela mpe papa ya mwana na bango soki mpe esengi keno bana wana bazwa mwa 10 ebongo eza mabe bakoboya so babi keno bapesa bana na bango mwa 10 eza mabe te eza droit ya bana wana na logique des choses ezali droit ya bana wana yango ozomona bandeko na biso meme boye me bapapa na biso misusu ozobota libanda bamisusu vraimen il faut bozala très sage aussi il faut boyeba ndenge eza wana ya bon basi misusu baza omona boye bakoye mobali mpa koyebisa verité na bana boye mais tellement misusu babisu mpe kizu eleki makasi akamufle mosusu akamufle ni mpe information alingi na ye mpe te encore misusu aza na zu wana mwasi moko wana aswanaka na ye mpo kotala mpe nani ndeko na biso ser koko ozotelemela kaka fille oyo ya angolaise fille wana kaka on dirait c'est comme si vraiment que non yo na ye vraiment mwa zu ezalaka wana makasi mais nayebisi yo kaka ke aye kotika mwana na ye atali te soki papa wana atiki bamillion to atiki baimmeuble atali yango te donc c'est l'amour aussi eza kolakisa ke non mwana faut ayeba racine na ye c'est très important et soki mpe bayeli mbongo nde bapesaki mpo gouvernement mpo biso banoir toza bongo ntango bazo enveloppe epesami misu mpe nyonso te bamama na bazotala bapesi te kaka mpo na ebana na yo bapesi te kaka mpo na yo non c'est au nom de pululu bakunda ye mbongo wana yango na nkombo ya pululu nde moto ebimi donc soki okoa pululu soki aza na bana 10 6 8 bango nyonso tout les restes wana bakozwa $1 bandeko na biso même famille ya pululu bana wana nyonso baza na droit pardon boko favoriser nyonso misusu te misusu nde boloba te tolingi te non et puis bandeko na biso famille ya pululu faut vraiment boyeba kolinga bana wana nyonso tout boyebi lobi na bango te boyebi te misusu baza nso bakozala bavocat baministre lelo bokoki konéglige bango mais lobi boyebi te alors faut bolinga bango kutu bana oyo bazozala un peu néglige baza bana bazalaka vraiment na étoile bana na babongaka boluka bango te misusu soki babongi non en tout cas vraiment bo essayer un peu kolandela bana na bino surtout mama na biso mama pululu ndeko na biso koko koleka lisusu te toza babantu yeba ko yo nde mutu pene faut respecter pululu parce que oyo sali o respecter na yo yete ko respecter na yo yete o bileki pene na ba terme moko ba kiyanke ozolobela pene na bandenga ba kiyanke ozoleka na yo pe bien mutu bakundi soki dimanche yo ozoleka ba jour ba semaine oyo sali ezalaka te ndeko oyo sali en tout cas koleka kutu te yango moi soko ke même na YouTube bato ebele baofinga yo ndoki baofinga motema mabe bato ebele bazokamwa
jamais veuve ndenge nini yango moto apoli kutu te ata kutu soki apoli oyo osalela bato bavideo pourquoi supporter bino bate baartiste bazalaka na bana ebele baartiste bazalaka na bana ebele yo oza kotambola na pululu obanda kokende na bangula obanda kokende na braza obanda kokende te mpona nini ozodute batikeli yo mpe baimmeuble te oyo okoya kolenga lingolo bakende te bana misusu wana bakozwa te mendeko yo ozana mpe na eloko moko te bino mpe nyonso tu boza na bino mpe na ndenge mabe te so naza na bainformation te okoloba mwana mwasi ozo bakinga babalanga te roba mariage yango oyo nasala mariage famille nanga bamela masanga so bino nyonso boza na bino lopango efungwama ndeko biloko mosusu eza ifo mpe kose faire respecter bien sûr mobali akufeli yo na maboko mais sikoyo bino nyonso boza ndenge moko babali bino te bien sûr oza ngo te chiko moya te mungai bato bayebi oui ata ndenge olobi kendo na miniti oyo ekipe oyo ezokoganye soki ndenge nini oui yo ozoganye toboyi te mais boza ndenge moko bana wana nyonso tu okochange bango histoire te na ndenge mabe te okoki kochange histoire te soki mbongo etikali kaka ndenge na $10,000 wana tozoyoka wana bana pululu nyonso tu il faut bazwa $1 ata $5 eza droit na bango bana pululu atiki eza ya koko te bandeko na biso bana poto bana pululu atiki eza ya koko te boyokelaka koko mawa te alekaka alobaka te o te soki bon yo kobandukanga maka na mama sociale na bino po mama sociale na bino mpe apesaki bino mpe mbongo te ezala kaka principal mpe mpo na biyo kaka te omoi mpe mwasi yango mpe mwasi ya bato mpe bozomemise mpe baproblème moto bapesi bino mbongo $10,000 oyo te makambo pululu bosala ekomi lisusu o te ezalaki ngai mpo ede ngai na commerce yango ebemba moto ekokoma commerce omona moto asa kufi me bato bazoswanela likolo ya liwa ya motu likolo ya mbongo mais c'est triste en plus aussi bato mosusu bakosala yango mais eza yo mwasi wana te oyo moto akufi na nini na pembeni na yo bakobenga yango ezali ndoki jamais ma sœur c'est très tôt mpona koloba masolo ya bambongo na bamédia c'est très tôt koloba kutu te ozomona koloba kutu te ndeko c'est très tôt kotraite mpe bandeko no basi te keno bayeli kaka kolela mpo bayeli mbongo mpona nini ozokalifie bango bongo pourkoi ozokalifie bango bongo bongo yo moko esi na conscience no mpe ndenge eza na mbongo wana mosusu ozomonana yo kasi ozozala tante te ozozala tante so nazolobela boye parce nga namoni mpasi na yo te parce que okoloba keno nga naza na mawa nakufeli mobali okufeli mobali bakundie dimanche ebongo na semaine osala émission so semaine o pourquoi tosala ata une semaine te parce que dimanche oyo nde tokokisa une semaine ya pululu nde bakundaki ye mais yo sikoyo okoki kosala émission pourquoi ozala na mawa te ndeko koko ozangi mawa oza veuve te yo donc eza wana soki 40 jours so 40 jours ososali donc ntango omonaki basi wana motema na yo ndenge eza wana eswaki yo makasi pourquoi osalaki bombanda na banani sikoyo olingi kaka biso topema te na youtube tozoka basujet belebele basi wana mosu moko na bango ya korépondre yo apres tokomi suki ozwa basujet bandeko na biso ya basi borépondre ye te nayebi ke mosu kolanda mpe video nayebi ke kolanda borépondre koko te peut-être tocomprendre mosusu asala réserve badépression faut comprendre ye borépondre ye te donc bino ndenge eza na bana koko bolinga ye botalisa ye toujours bolingo bolakisa ye il faut honorer mémoire ya pululu en tout cas borépondre ye te mpo toza na besoin ya kimia na kati ya youtube toza na mama na sujet mosusu nani tosilisi te toza na sujet mosusu nani tosilisi te ya makambo ya papa na biso awa donc tosilisi yango te donc ndenge eza boye bandeko na biso bamama ya bana pululu nde bosi bolekaki communauté se monaki bana poto esi bamonaki bolandala bino koko te
bola na no koko te koko yo piso ko sala no makambo wana kaka po okanisi ke no bakoya kozwa mbongo wana nyonso tu eta oyo eza nango ata ndambo etikali me nga nazoyebisa yo tanke bomama mbongo wana kosalela yango kutu zuwa te yo eza ya yo te eza ya bana wana nyonso tu parce que kolinga te kaka no bato mosusu nde eza bakoma koyede bana pululu oyo aboti na basi mosusu na nko yo batika yo parce que yo leki mbangu na video mpo na kanda mpo bato mosusu bamonake basi wana bayelaki mbongo non quand même bayelaki mbongo te mpo ndenge eza boye eza likambo ya makila nga naleki mpo natali soki eza 100 bachangeaka 100 ya bato te donc vraiment il faut qu'honorer bien pululu donc soki ozocomprendre te biso faut torappele yo ke non ndeko na biso mobali aza na besoin ya respect wana yo mutu akufelaki na maboko ekowute epa na yo ewute epa na bandeko wana basi wana te bamisu baza na bavi na bango mais quand même barespectaki mpe ndeko mobali baleki mpe namonanga place bafingi te so fi wana ya angolaise alekaki azoloba parce que ezali na biloko moko ose comportaki mabe envers ye epuis koloba na yo réponse oyo ozozongisela ye ke na kofula ye te ezomonana ke mo barankine moko eza nango envers ye yango seke fie na angolaise azoloba makambo ya solo bolingo esilaki ye te na pululu alors yo peut-être mosusu mpo oza au courant oyebi très bien ke non fi wana mosusu oyo bande komona peut-être baapel babiloko mosusu mpe ebele alors ndenge eza boye okamwisi biso mwasi ya pululu ya koleka na bavideo après soki quelques jours bakundi mobali dimanche oyo yo ya kolekela biso na basemaine ozangi mawa oza ta na mawa te oyo ezokoengage ke nga oza ata na mawa te oza veva ndenge veva yanke boye azalaka te biso toza banoir veva azalaka toujours na mawa veva yanke azalaka te vevi nyongo ba wana na ofula ye te mama yo kolela no esili yo ozalaki jour wana shiko kaka siko ozobungisi shiko yango ekomi kaka équipe on change pas l'équipe qui gagne kaka sikoyo ata kutoko mbongo yango soki mbongo yango oza agite mbongo esilaka te ndeko mbongo esilaka soki ozoyeba te yo mutu ozali nga kutu mona koma ekona mwasi okokota na cercueil na pululu po modele ozali shiko apo mama namona kaka video nafula ete mama oyo veva miso makasi boye obikanda moko petaki ndayabi na bikongo 2020 makambo ozolukela biso tozoyeba lisusu te kanda moko pesaki nga pene nafula ete nayeba nafula ye nga congolais mama batitre yango bakicongolaise batitre yango banini yango veve oyo asili mawa na 2 jours veve kutu ti bamwati ezalaka kaka boye na mituni nzambe oza kaka boye mpona nini boye yo wana veve na elinga kutu na memeli yo noir mpona yebi soki no yo nde oza mutu kaka ifo kolataka banoir 40 jours yo oza kutu mutu te ya koya kolataka nde olataki nini t-shirt pembe wana nzela basukoli yo ya malamu te yo penyani mutu ofingisi shiko yo eza bafi ya bato te basi ya bato yo bafingi na bango bayokisi pulu soni te bazalaki na mawa baleki na titili moko ya mawa yo kutu biso tozokanisa penya ga kuta namonaki nazoyokelo na mawa na mwasi oyo nde okolela nyonso bande kolela wana babiloko ebelebele shiko azalaki kaboye yo wana kaka yo wana
Para moko poko. Ya on kamba mbongo. Mbongo. Na ebite examen na yango balaka mbongo penze za satan ya solo. Mbongo. Non, ma sœur, boité. Africain. Makambo esalami pa koko bandeko. To mona oka boy na ba kuti mususu ko akofuta ntaba. Akoko ko futa taba ndenge za wana na ba kuti mususu akoko tala ndeko ba kuti mususu ko futa ntaba. O sala ezala te. Donc ofani na kit na ngwa peso permission ofani na kit. Ofani na set. Yo benya muto kufeli mobali. Ata ko tutata na biso ya Suisse lobaki ke osukola ki na 5 heures. Bon, na oza mutu na ndenga logique. Nani ba sukoli yota? Oyo kozwa kiti ya kofanda kosala ba émission po tango bakundi ete bien sûr ofanda ki ozosala ba émission mais siko si bakundi mutu. Oza siko mutu ya kofanda na se. Ya kofanda na se ozozela susu ba famille ya côté mobali pe ba bosolola même pas une semaine. Ma sœur, non, tika ba distraction. Toza ba bantu, toza penza ba bantu tika ba distraction parce que eza ba biloko mususu oyo sali na éviter ba mikolo mususu ba fandi ba moni yango ba koko bengo pe ba sali lio mususu ba biloko mususu parce que oza na mukuya wana mukozala jiteta basi wana ba yete ata so boyi ko pesa bango oh oui ngane mutu nde mutu nazalaki na ye ozalaki na ye elobi eloko te nga nazolobela mpona droit ya bana nga naleki awa mpona droit ya bana wana baza na makila ya shiko na oyo yo yebaki na ba oyo yo yebi te baproche oyo bazalaki na mobali no bayebi okondima bana bato okoya kokabola bana te ke no o bana te no oza na yo mpe na ba million te oyo ke no ozo banga oza na ngo te bana na ye ndima ekokuta oyo combien bamama na bango mpe bakufi te baza wana na bomoi basokipe na bana na bango baye kotikelo charge te nayokani nanga place moko te na video bamama wana balobi ke koko toye kotikela koko charge ya bana na biso na ndimi te nasina misusu ndenge kutu bamonaki yo ndenge ozo kosala wana bakobanga kutu ata meme ata bana na bango baya epa na yo bakobanga. Alors la famille vraiment nakomi na suka donc mpona koloba ke non conseil nange ezalaki beaucoup plus mpona kosala réveiller un peu conscience ya ndeko na biso mama Coco na comportement na ye asalaki ezalaki vraiment digne te ya koya koleka kosala ba video et puis koya pe kopona bana parce que nga na ko reconnaître ka o shiko alobaki bana na ye fi wana fi moko na landaki alobaki ale na bana 10 so ba yebisa ko 6 4 babimi pourquoi boboye so mobali alobaki na yo nombre wana alobaki na yo misusu pe azobombaka basambaka na mowei te pululu aza na sa mabele misusu famille na ye mpe azoki mpe tante ya koya koexplike ke botala na bota boye bandeko misusu basalaka yango bandeko mibali misusu bobota libanda boza mpe baartiste comédien misusu bozala bana ebele bamusicien donc soki omoni ke mwasi ozali na ndako misusu aza shoshoto misusu ozobanga confie te pa propre famille na yo bakosala eloko te obandi opesa bango baadresse oyebisi bango ke non na coin moko boye nabotaki bana boye soki naza te lelo bokende oluka bana wana bosangisa na baoyo bana misusu balingana kaka boye soki bana wana misusu bakoli oyo aye kolinga ndeko na mwasi ekozala faute ya nani surtout bandeko na biso mibali bomoni babiloko ya boye ifo ya enseigner biso bapapa na biso oyo misusu ozolanda bavideo na ngai misusu boza na mwa likolo na libanda misusu otika mpe obota mpe mwana libanda donc vraiment il faut koessaye mpe kotravaille motu na yo même ici mwasi ozali na ndako
ozobanga koexplike biloko mosusu kende na propre famille na yo yebisa bango coin ti coin ke place nakendaka boye pays moko nakendaka boye natika mwana boye eza très bien parce que bana na lelo soki baye kolingana basangani nzoto eza déjà bien te hein? Et puis en plus soki baza sa moko basituation bongo tindaka moko mosusu amiboma mosusu akoki komiboma parce que accoucher na sere na ye to accoucher na grand frère na ye donc c'est le moment vraiment. Alors ndeko na biso koko oza na intérêt soki bandeko bakamaradi oyo bozalaki na pululu baproche bozalaki na pululu so boyebi bana ya pululu ata 10 soki koko azoleka na bavideo alobaka ayebi kaka 6 bokende kotalisa ye boyebisa ke biso nde toza boye toyebi mpe bana misusu oyo pululu akokaki koyebiso te biso tozoyebiso nombre ya bana wana alingalinga te ndeko na biso mwasi koko batikeli yo baimmeuble te babanke batikeli yo te bavoiture ya chere batikeli yo te nayebi nanga te pourquoi oyo oya koya misusu koya kotia bapolémike ezanga ntina mpo na bana ndeko mwasi tala nsima azonga moto parce que bana wana yo te moto kobokola bango baza na bamama na bango epuis bana wana nayebi nanga te okolenga pourquoi oza na bahéritage oyo ozobanga kokabola na bango ke parce que eza na héritage ekokoma moke non ma sœur. Alors merci beaucoup la famille vraiment oyo ezali comme point de vue na nga nasalaki par rapport à makambo pululu oyo ezwaki biso bapolémique makasi voire même na nga moko kutu nafingamaki makasi na makambo ya koya kosala bapoint ya fille oyo soki nani afingaki biso bana poto et puis na baartiste mosusu na kosangisa bacomédien nyonso te mpo bamisusu mpe baza civilisé bamisusu baza na bonne manière ya koyeba kovivre na bandeko na bango. Alors tozalaki na passe tozalaki koyokela ye mpe koko wana mawa mais nayebi te koko wana même lelo na minute oyo na bapoint na ndenge ya diaspora peut-être sur 10 mpe osokiti na wa misu na katikati oshoke mpe bandeko misusu na bavideo na bango na video na yo osali on refuse pas yo mobali moto akufelaki yo na maboko on refuse pas donc mobali mpe azalaki na yo de vivant na ye wana mpe toboyi na biso te toza d'accord mais eloko oyo oshoke eza nanu koleka très tôt ya kosala video yo moza mowei epuis lisusu koyeba lisusu kosala ke mpona kodénigre misusu bana misusu là c'est pas bien. Alors nga naleki mpona koessaye un peu kobakisela yo un plus kotalisa yo ke non oyo mobali azali koyebisa yo ekoki kozala mpe siri ya 100% te parce que aza mwana mobali komele mpe mbondo te koloba mpe te keno o te atikaki kimobulu ndeko tika baéchappatoire wana kimobulu ya bandeko na biso mibali bapapa mosusu tozomona meme ya ba 40 ans et pardon ya ba 60 ans bazosala mpe kimobulu donc problème eza likambo ya bana nde mutu baza très important baza bainnocent bana bato baza bainnocent epuis bamama bato mpe nde bayaki wana bayaki mpona pe bayaki mpona kosolola mais soki mpe bamisusu bayaki ya te mpona makelele mais bosala tout ezala mpona intérêt ya bana ce qui est important yango wana faut koyeba kohonore pululu na façon wana ya koyeba kosangisa bana na ye ndenge tozolanda bainterview ya bandeko babi alingaki bana na ye vraiment surtout yo moto ozalaki principal dans le sens kofandaki na ye sala mayele wana sagesse wana kozala malamu mingi en tout cas éviter vraiment nani koya na bakamera biso toza bato sala bémission nga na koya na nga parce que toza na papa ayebi ke mama mongona boye moto abengi boye mama Nicole toza besoin koyoka point de vue na yo eloko ezoleka na média eza baresponsabilité tozwa mais na baka na yo c'est très tôt donc eza eloko moko vraiment nayebi te moto obetelo maboko aza motema mabe wana asepeli na liwa ya pululu mais moto oyo aza na mawa komona pululu na sa mabele dimanche bakundi yo na basemaine na bajour kaka osali video eza eloko moko ezalaka te toza babantu vraiment il faut vraiment koyeba koéviter babiloko mosusu. Merci beaucoup la famille na bandeko nyonso oyo bozalaki na ligne bambote mingi na mama na biso keve banzo bambote na yo bambote na mama na biso bamama boza ebele na bamama mpe oyo nyonso tu namoni bozokomela nga par rapport ya Terminator tozobakisa encore tozotia lisusu
vidéo na biso lisusu ya Terminator comment ndenge ni eza kosala. Et puis par rapport pona bandeko na biso oyo nazomona makambo susu ya frère na biso nanu tosilisi yango te. Et ba congolais vraiment na dossier ya ndeko na biso frère Mike na mwasi na ye, il faut kozala na sagesse ebele. Donc eza dossier moko vraiment nazolo bango très critique, hein? Il faut vraiment kosalela mayele ba misusu bo, il faut boma sentiment. Nga beaucoup plus nazomona bandeko bele botindelaki moi maman Nicole oza très sévère na frère Mike. Nani na yebisa bele eloko moko. Oyebi ba kote ya oyo, tango toya ba kote net na banga personnellement, tango ozo olongola batu potina lisu bo il faut musapi ezozonga. Nga so na yeko yebiso ndeko mso moni ngayo maman Nicole na sepela na teinture na yo. Opakolaka nini ata sans maquillage oza toujours bouton te tache te. Alors si on a kosio eloko nazo salela mususu mena lobino keloko mususu o sepela te. Donc mutu oyo azoya kote ya faut la juste devant bato. Omoni ngai nazoloba même histoire ya couple oyo. Nga nazotala Peniel te. Peniel asala ba délire na ye, amela masanga. Amela ba cigarette, amela ba diamba nazotala te, mais nazotala oyo ezali le frère en Christ. Soit disant mutu azoyembela Nzambe. Donc aza obligé ya kotambola na kobanga Nzambe. So tolongoli agression, totie vie ya débauche, ils ont reproché ndeko. Donc eza juste te. Nga nazote ya yo. Elongi nanga ezali na bouton te nazo yebisa yo obi maman Nicole comment ndena ko sala pona. Donc on a besoin yo ka vérité pa nanga. Donc yepe il faut tambola na vérité quand même ko sala église en plus. Dans ozo sala kindumba même Bible ezolo ba fouiller l'impudicité. Donc frère wana azalaki mutu oyo ya kotambola na ko ya ko sala effort parce que ya boye comme singa na loba ezana batu misusu lelo na vie. Omona makambo azoloba yango te asalelaka. Mais nga nayaka bongo te ko impressionner batu naloba makambo ya mena osalela yango te. Tango nazoloba ke na omoni liboko na nge eza boye eza boye. Tango nazoloba ke omoni mukongo na nge eza boye tache eza te eza boye. Mama omoni mwana il faut kosala ye boye po bouton elongwa. Omoni po tache elongwa. En tout cas il faut kosala boye. Ezali vérité nazo ko transmettre. Parce que Bible elobi mutu apesaka oyo aza nango. Nga vraiment naza côté Peniel te. Peniel nazo traité parce qu'elle était sœur en Christ. Non. Mutu oyo ayaki kozwaye azali a se présenter comme frère en Christ. Chantre de l'Éternel. Donc azalaki na intérêt ya kozala na bonne conduite. Tout se comprendre bien. Et ezalaki te mwana mwasi wana mwasi abombaka. Non. Omoni mobali pa sauvaka mwasi parce que tango yebi Nzambe, mobali wa yebi Nzambe, mwana mwasi wana automatiquement akokaki ko changer. Ozomona. Mais il ne faut pas encourager les mal parce que l'église ils ont détruire et puis les pasteurs ils vont détruire. Et puis les parents sont frères wana. Et ça facilité pour na au mona ye batu lelo bo jijara batu na parents au moni ya za lo yenge au mona frère moko boye moi zo mela cigarette bité ya za na démon mais muto zo mona apparence calme lo bité ye azana Nzambe non nzoka oyo azana ba cigarette wana nde kibonzambe ezali mais oyo kuto zo mona meme azande kutu Satan personne ande konanga na vie nde tozala boye tozana na intérêt tant so se présenter devant batu. Faut qu'on respecte bato. Nga na respectaka bato batalaka nga. Malgré nayebi ke bato ebele basala ba émission, bato ebele bateyaka bato lukute ezali trop. Vérité ezali te. Azolisa bato basala makambo susu mais ya osala makambo susu. Mais nga naza bongo nalobi te ke naza parfaite. Non. Mais nasalaka effort. Nasalaka effort vraiment na comment ko éviter eloko ke reprocher ngate. C'est ça obiso photo za na mokili. Alors, il y a un répondre par rapport à ndeko moko alobaki ate maman Nicole omoni Peniel nanani en tout cas nga po nanga mwana mwasi wana nazotala ye penza te nazotala oyo ezali ndeko mobali parce que azalaki motindami ya Nzambe mosali ya Nzambe azonga na ko respecter Nzambe eloko eza important wana eloko moko eza trop tard eza te. Donc, soki makambo misusu eye Nzambe ayebi nde nini amemelaka biso pona to izonga toujours na sa makolo na ye.
donc bino mpe bandeko botalaka biso mingimingi na kokosenga na bandeko ebele faut botia frère nani na baprière frère Mike faut vraiment koarrete ya kosalaka ate nini oyo boye kaka te penel ni okei na mbeto ni olali non iwelela mpe kosauve ame ya moto eza très important ozonga mpo lobi mpe ndeko mobali soki mpe aleki ye moko alobi me bandeko na ngai naye kohonore nzambe na ngai makambo nyonso bandeko bazoloba to makambo nyonso tu bomoni eza vrai ndeko mosusu mosusu yo ozalaki trop sire na yo okozala mpe desi yango nomoni ke non nazoloba ke non il faut kotraitaka dossier mosusu bon naocomprendre bato mosusu me ngai nazoloba na ndenge na expérience naza yango peut-être na makambo mpe ya kibonzambe nazoyeba mpe bafai mosusu ezali ke ndeko aza na besoin ya soutien spirituellement. Merci beaucoup nzambe azala na bino et puis c'est gentil na bandeko nyonso tu bozalaki na ligne alors pona bandeko na biso oyo nyonso tu boza toujours kolanda mama mo esanza vraiment bamosala eza ebele naza meme mpe lisusu na compte ya Sanza Moi TV eza toujours na YouTube parce que nauti kotia video moko boye ya poso kuna et nasalaki video ya comment kolongola bapo morte na nido na sel de mer na bamaki alors video mosusu explication esotaki me natia yango na compte ya Sanza Moi TV en tout cas eza kuna tokoeseye mpe kosungana mais merci beaucoup na bandeko nyonso tu boza kosabone ezali émission oyo eza kopermettre biso toza beaucoup plus aussi na makambo ebele oyo etali basanté na biso nazopesa mpe nzambe merci na bandeko ebele batémoignage baappendicite bamiome ezosila na makambo bamaki oyo epuis bandeko mosusu bazali kosenye te bakomi kosenye donc babiloko eza ebele vraiment toza na besoin ya kopartager un plus ka ndenge moko nalobaka oyo aza na besoin parce que eloko mosusu eza ntango nano omeki te moyo comprendre makambo naza koloba eza te baoyo baza kosalela bazoyeba eloko nini nazoloba. Merci beaucoup bozala bien bonne soirée na bino nyonso puis c'est gentil na bandeko ebele oyo bopartageaka video parce que bosunga mpe bavie ya bato ebele grâce à bapartage na bino eza mpe na bandeko mosusu basungama nzambe azala na bino tokutani prochainement bonne soirée.